Yo, Floche Kabomo, Kota Wotala. Parele Loki nous c'est TV, Kota Netene Totala. Mama Nangayo, Sikanata la Baba, Shanango Yamoyo, Abagala Iloki, télévision Mama, no se papa, Olingi yo sale informé, Yakota la Baba, Olingi yo seka, Yakota la Mama, Mama Mune Mame, Shanango Yamoyo, Internet Papa, Shane Sanabese, Yaka, Otala, Kotaje, Okosebela, Yaka, Otala, Evana, Yokosebela, Papa. Walingoza le forme Kagana, Iloki, télévision. Ah, Yamone Makambo. Ah, Mama Nangaye, Yangwe Dona Makambo. Ah, Telebene, Telebene, yeah. Walingoza le théâtre Kosega. Ah, Parele Iloki, Parele télévision. Farad Iloki nous cette télévision, Yamone Makambo. Internet Yangwe Simi Makambo. Ah, Yangwe Simi Makambo. Yangonga na boye bela akoja, Otala, Vanda bien. Mama, Varele, Iloki, nous cette télévision. Banda ki kolela butu nazoyoka yo nazoyoka na msi papa na biyoka belle fino nazolela coquette libala ezaka bitumba libala surtout sozonga ki bolingi boa bilenge combien tala non na pembeni na yo osala ba camarade combien o bazana o minzema nana ta zui mobali wa ko positionner tata na ki avec na vie ke makangu ke yaka na to vanda naza ki couple na o yaka na zo na zui yaka to vanda ataka exemple ya musantu no atambola ka sio na pembe na yo ka sa o sepia na bolamu na yo coquette libali za komba kombe ko uta na famille na yo e ko uta na baninga na bato quartier na bato église mama na butu yo zuite akolela mwasi malamu mosani buka mabolongo ngai mama no ko ba climatisme mais mabolongo na ngele ba ko buka na te pona boyi mama ko komombo ako arracher ko fina ngai poto za rappel na ba guerre biso ba to ton expérience ba to za rappel na ba guerre ko na divorce ah bon bien ba guerre coquette tika to za e bon mama o église so paka mama paka lingomba oyebeke mkwana muna kazo azo mi seka ko jeune fille bébé ya kofi réunion cc ki na bi mama tokondongwana nayo awa pasteur akozana moya ba okabola biso na église yezo saka bontumbo ekoti na église mais apete tena mama mikolo yo bukande mabolongo sambela pona kufini o sauver foino yo ya povanda libela te oya te kwanda kolela ongai boy kolela kote ko sala ke ozonga na libala na yo mama et puis moi ba comportement nya oui ozonga na libala na yo bingai na papa to kende ko zongiso mais mobali na yo pe aza mutali bomati ya ko lobaki oyibaka ye coquette te na confirmer te ko yibaka mais yo na mobali nde boyebani basekele omoni mobali ko zala mususu azana mbongo na poche asali sembla boaki elamba wana yo sokola yo tango biso basi ofuya ka poche mbata mo ofuye boy yo kanti mobali abosani mbongo anzo atante yo mama yo zimbongo bombi mobali obali mosa moyibi soko ça va comportement moi lisu na sel okasa moi maboko milei ko dusola ka mama tika mama tika ibadini mbongo te na lobi te ko yibi na lobi soki
eza ndenge vini alobi po ye nde mobali no bovandaka na ye biso toyebi te esika ndako no etangaka ye ntango abimisi seke tokoyoka ke ndako kuna ezotanga soki eza bongo tika soki eti ngako moyibi na miso ya vini ngai nde ngai koketo joli nga sasa nakomi moyibi na miso ya vini nzambe ozoyoka ozoyoka yo moto omonaka mama bato ayebi eloko te mama koloba nzambe omona nyonso babutu anga na vini amoi batongo nzambe buto soki nga nayiba vini Raïsa! Moi, n'importe toi solo! Danger! Il y a relevé la goutte de mon frère, na saison de banderole. Na saison, oui. Na vie que moi, n'importe toi solo, moi, na mystique, massique, plastique, élastique. Sur la parfum, sur la côté, sur la ti, côté chaque à la force. Danger, là, on peut sanctionner un bagage dans le quartier. Et oui, c'est la sanctionner par moi déjà. Mon assoir, ouais, ça vient. Et mon apôtre solo raïs, non, mon n'a pas peine. On semble qu'on change. J'étais là pourquoi? Oui, il n'est pas pour faire à la taille moi. Mais danger, c'est du Gucci. Papa, bonjour. Bonjour. Un peu de justification. Moi, na pota, tout le monde na poto. Papa, wana yoza papa na jika. Je dis papa na jika. Papa na ex jika. Ex. Pourquoi de mettre tout ça? Oui, loco, ils ont pas cher. Moutazala alors présent Kabila le père. Ah bien, yo ça mon émission. On a pas longtemps bagoya ba omelani. Ça va tout le monde morceau. Raïs. On sait ça va dans le pango yangai. Batu baya basangana pona mwana pota aye awa. N'habitez sur la parfum yozo yoka, ozana rimi oyo to ozo kosa ye. Papa moni parfum oyo bateka on va citer Aizati. Ça vient d'émission. Voilà, moya na zota republique be. Lala, ngana ngolobi mamna sala na 5 ça va jeune tout. Na 5 ça bango. Wawa. Mais c'est bon. Papa. Moi na yo na biso sangi panzani awa na biso batu su ba bundi retour ka ya raïs. Batu ba bagarre. Ah, Jika, mais moi je vais quitter pour nous faire ça batu, on est trop vanda. n'est pas sûr d'en faire la kitine. Donc t'es la kitine donc. Faut écrire un brité, hein? Que on va bien nous défendre, on va bien moi na point on a tout sur là, bien on va notamment mon qui mon boyer. OK, mais autant on a besoin pour mon avis. Comprends? Na tcha raconte ça. Joana. Jika, Joana comme maman na kokangisa. Akangisa ndeyo. Te papa o mutu munene. Mutu munene? Batu babwa ba mise babwa ki ebele. Oui, Bible ezolo bani. Maye kufela mbwa mupayende saka nini amela wango. Mutu nangani na ebi Yo sani na émission na okende. Jika. Mais polo. OK, forme ça. La maison. Jika. Raïsa. Mutu eka na de polo. Ya noir na pembe je senga je suis pembe ko latani. Non, esigo. Ki mwana poto na tikele kana tai na bolyembebo. Mwana mbebo ne oyaki mbebo za msunye. Kolia Alexia kolia mwana nzokita. O certificat ici lio mino tikele banda ka lokwa lapin. Tika ba charge yo zone di mwana mon fils. Moni Congo. Tant so ayebi ne ke se ba reflet azo ya po chola yo yebite. Fongola matoi. Tika ba trafic de fliage je te dis, tika ba trafic de fliage. Joa musala biman na kwa banda ko luka musala ko la batu nyoso ba timbre de lege no. Wana ni Paris soko tu moja nake na académie ba sero ta tour faire mo ya bazelu awa comme ça et gens ça va pas stress. Donc c'est ici, j'ai vu ici. Donc en tout cas j'ai une fille de roi Coco. Atwa bongusani ndako te. Désormais c'est comme bwaka ndako. Désormais bwaki ndako ça se pendeni. Funa benga ba arranger na ningi décoration te. Ben oui, Isaki na guna yo. Papa OK, Isaki na guna yo donc yo il faut chango na guna yo. Isa espace na yo. Eh, tu peux en faire tout ce que tu veux. Film suba eba te na vie. Anika fille.
D'accord, chérie. La chambre est à côté Kuna. Ok, cuisine est à Kuna Nakati. Tu peux visiter. Donc, sens-toi à l'aise. Ok, sens-toi à l'aise. Oui, attends, ok. C'est toi, je vais fatiguée là là. La plus comme d'habitude. Tu as changé. Pour les athées. Moi, 20. Yozat. Et là, ça dit, nous sommes tellement égoïstes. Comme on a tout. Olingi moi là égoïste na limité. Parce que yo. La limité bébé. Toi-même si on te donne, tu veux encore. Tu veux toujours encore. Nelly Amingi. D'accord, attends, je te trouve un truc à voir. Ok, mon amour. Sens-toi à l'aise, hein? Sens-toi à l'aise. Je suis très à l'aise. D'accord, chérie. Plus qu'il y ait. Nelly. Oui, il a rendre une sincérité. Ascenseur, bon, les gens, on a sali moto bola moto. Na tinda ko étage adi moto ko ezaka. On a rendre biso chérie. Eza quoi escalier. Le voilà là rendre biso ascenseur. Ah, ya tibu c'est escalier. Mona ke nyoko la ba escalier ko na passe. Eza lo lenge ya koloba. Bana makanga ti. Zelo lo ba moni. Il a fallu na zoki c'est la bino bola moto. Mais na sali ya moto. Maman so moni nga na ye Kinshasa oyo. Na ye c'est pas parce que naza nango. Et Kinshasa pour barifuler ngai na iloko oyo na yebite bato moko baki basali ba mbema na bango ba policier bakangami ka ezangai ba moninga kutu ailleurs na Champs-Élysées mambo salami ailleurs bakani ngai yo oh non c'était toi eza yo na komi ko samba et puis chose grave tomba ka ba samba sanga batangi kombo nanga mais ngama mungu to salama ki nazalaki kutu te na la nyonga mbuna information ya Rolanda. Au Boussalaki des autres, dans le restaurant, beaucoup, alors que moi je ne connais absolument rien. Pendant presque un mois de garde à vue, est-ce que vous imaginez? Il y a un risque de la transférer dans la prison, mais je n'ai pas compris. Plutôt, pendant 5 le procureur a accepté assez que Bazong Sangaï Awana Kinshasa, il a refoulé. Sur la santé, peut-être tomber dans un solo moussous. Batien un avion de papa. Quand on dit que on a moins de pantalons, moi 5 chemises voilà, quand on y soit là, mobimana ngato na okita, mutu moka kabenga ka $30. Test à Covid kutu, na kote na camarade na ngai Janika Kabuya nde mutu ngoni ngadi Raïs, yo awa ndenge bon matin on test à Covid pour na kota boy, et ça c'est lui qui m'a aidé avec cet argent. Ndio moni ngai na leki na fofile na committee. Raïs. Oui, naza awa papa. Likele la fanda kana chama belé, kachaza moite. Lelo tangu sho bande komona lokola biso ba para na yo tozo benga kayo tozo singa kayo tangu sumwa 10 francs moi 3 francs bande okasa lokola biso to bande ko zanga ngo ba mandie nde biso mandia bande okasa lokola biso lokola ba mandia moko o tozo singa ngo na kotala ke non pasi pe oyo biso to mona pona mwana na biso ba classe to tangisa ye babiloko na biso bandaka kolia lelo biso to lembi mwana pe fa bando kosala retour par rapport ya bolamu oyo ezaka ko ali kemba te yo boti mon okumbi demit nsanda boni libade libwa soki mona obakali yesu nsanda boni wana nsanda te kasi wana mpula mikolo babandia pota muteke boda te okomi na muteke ya makasi okomi na mokuta pandi sans compter ba jiro bishenga pembe nyonso wana ba mema ye kuna na ntembe na fa viki etangami te Lareti bumbu nzambe fi o mambusa ngai copine na ngai bilo wango kana na ebisa o bébé kande to linga ko nazo ya nakende ko se renseigner da pona ba billet ba nini mais mobali na ngai singa mina zero no mukie yumu yebika kini yambo ko tika mobali te mais na oya kaka bébé ba ensemble otindelera ya jaune wana na ligne yango na ya rose na ensemble la culotte mo bébé na moi ça jeune garçon na boka ma sexy ke mal ensemble la culotte wana kasi benga na copine no a Luanda na teka ba brésilienne ok
Chani raté ka ba perika kitoko. Chani Jenny Mundeke. Hier à la Paris non. Hier écoute le roi ça là 2 jours 2 jours comme maman king. Achelanga ba perika mon amona ko poster bo achelanga ngo 2 non mi pousser mais encore 3. Oh ma chérie. Coupe ta porte ma casse quoi. Ndanga pas venir. Ti batiki awa na ta mobota amoni mona nanga yatika na mboko oyo zana makambo mingi. Mboko oyo koleka ebonge beba bokisa njera oleka boyenjera mabe otonga boyenjera mabe koleka wapi bongi mona akende batamite mabe batondi meke ebongi mona akende wapi esika ya mboka amariri mpo moto nyonso soko mboko oyo ezaka te kuna bajo pisaka bato visa pamba kasi mboko oyo na moto makatika ite mpe mobota alobi mona asa nini akende za kwa yo ngoli njera bati vesti visa eza be na moibo eza ojimba moko kambe na moto moko tatika na mboko olungwe woke yo lobite ngai rice yo yebi bato yo nkombo rice lo mofara yo yebi bango bato yo babenga ka rice yo leki rice na nini amanya wandembo za wana tata na yo ye wana ngai moto ya bota ya kumbasanga ibwa ye wana ndenga olobite otingami mpona pwasi okende za te na badi na yo oyo kaka nsoni ovandi ni lombe obe mpona mawa kasi kolia nao komela nao zala wana moyepe opata biso nkombo eyali te donc yo moko zwa ba charge ya kolia na yo to yambi na biso na motema kopara mpoto esa biso te na foni ya pambo yambo bemba moko koma pe mosi ya jona because bus kotia mwana mwasi moko alobelaka biso likambo te naza na yo ye ebemba rezo ye rezo nani répondeur mama badina ya ango nyonso dina ye mobali ezalaka te kaka répondeur ya basi seke video okendelaka na poto ya basi baninga na ya tia wana mpa bajongisaka biso maloba yo za wana kasi biso na yo modela wabe na tundulu nyonso wana totali yango te motema ya bomama tofandaki na butu ere oyo mwasi na mobali basololaka tosololi totali kaka pasho tomona mpona yo bima na mokili paparoma yoki mawa mama likambo nini bobenga la yesinga na ibise paparoma eguru na jo benga ye kasi mwayamba biso eyalite paparoma joko insister bo benga kaka peut-être merci papa merci maman la promettre bino qui n'a décevoir bino nazo vanda le na bunda na luka makambo na mususu mais seulement bolimbisa ngai lo nazana ngoya koloba suka ya mwana bolimbisi naza mwana oyo na pesi bino esengo te mais nazana poso bolongola na mutu na bino ke mutu a répondaka bino na téléphone wana ezalaka mwasi na ngai te eza répondeur eza réseau batia bato na bango nde soki obengi ozwi mutu te mutu nalobaka eza mwasi na ngai te likambo te biso mpe obe oyo tolobi moye mpe ejonga lisusu eza te abe bongo te likambo pwe bonjemba akufi mondelo obe na ntundulu bamisha bayemba bango ya mondelo na katikati lala na yo tandela koma kolata kati kunungu wana na nsima tina maka te ibi batongo bitongo abe sakosi moko wana yango ya jamais nalingi kutu te yaboli ojona mbaka ni mpopo na ndenga to mokobeli boka yo Maria manakwe azate na rappelo ibumbu ok na rappelo pourquoi tu te makasi ndaba kamana nga kokie kamara nona kokie azala su atin oibite na yebi ona yo lukapavi o lukesko kwa ona bando le kananga na obina na moni na pese ba fiki ntumbe tambola binoka na suki donc e matoka na perikotie ya mabe wana mabe makasi tele miora te comment ça yo camarade soit za copine nazale awaza lisute mais yo oleka donc motema kindumba etinda yo okende peut-être à cause aye moko vini beta kama na mosinzo en tout cas ata ko fiango amandala okoza beta kama na mosinzo oui parce que camarade na kande na lobby na okiposa mai na taswe
bavinyaza na mela yo grande fille bozengisa ekisa kwa soma mai na nzela walokuta efi walokuta okomela mai bambokala bongo ndeni mai batekala 5 fois na nzela ozangi yango okoma wa oyebanga wapi otuna oso na koma a mpona moni awa yango na naye baso kasi so omoni motu wana kati ya ndako avandi seke ndako na ye oyebi te ye mwasi na ye o bakestion etunanga maman ni nango bekoroni parfum makasi mama sola parfum nde eleki makasi malonga mpona oyeba kosola parfum na pakola dolce gabbana euta poto na mélange yango na diveshi eza masuka koyaka esu a te pour ton information camarade nozala esu awa te moto aza nde awa la princesse du trône la femme aveni koyaka esu te eza masuka ok ete bafille mosusu kindumba ekangi oka na perike kabe kindumba donc molimo kindumba emata yo n'importe quoi naluka pa avini bafille na mosiki camarade oza esu ate manamela mai bateka 5 fois na nzela me yongo omelaka yango nde eza na sango plocheka bongo kota otala aleleloki tusetibi kotanekene affecté babilo na ye affecté yo o désinfecté yango papa tala lelo aza kutuna pesanga kashiti na joya biloko mosusu naza kopekisa ngamba no nasala babiloko wana te infecté nano babiloko wana ababa banda koinjecte yo na makolo kishi nano ebimi te o désinfectaki yango désinfectaki yango atiaki likolo ngai nasolola kuna na butu te voyage eleki bien elekaki nango bien eloko moko ntango tokomi awa na nini na mai ndombe motuko ezalaki na libusu na biso eza neti nzambe moto asalaki plonge ekuti na mai iplonge moto yango nasimbisaki ye telefone ntango baza koplonge na telefone nake kaka na récupéré telefone na ngai akendeki obangaki point de kovudindiso mpe na mai te telefone nde ekende te yakende na ye me telefone te wapi nani na monye te avoyage akendeki braza mikolo nini asa déjà 2 jours 2 jours sikoyo yo ozilaka nga soki na déplacé ofere déplacé lisusu mwana wana mais yo nakoyi biso ndenge nini braza ya liboso mwana oyo akenda na buya oyo ntango masuwa yodindaki wana sakaroni napekisaka yo oyukaka te telelo nazalaki na bebe ok oyibi makambo oyo bana na biso ya basi baza kowuta awa bazokona kosala na braza wana bango princesse te keba makambo nalobi keba ayokanga nano naluba kokoma te na niveau moko na bana kotomboka o nga nawuti nanga voyage ezala mbala libusu mpo na kotinda mwana wana kuna soki ake kobela noko na ye nani damien mandondo colotere na france na saint etienne ayebisaka yo nini na telefone keba na kotinda mwana wana na likambo ya braza abona tandere soki oyuki nga te nga na koyuka yo te aumela na ye te azozonga na keteka makambo osala papa soki azosala bazoyekuna mabe eza kongo braza ezaka mboka moko te mboka moko kaka ebale mutekabola biso bango baza malamu kasi biso moto ozongena kobebisa kuna te bango nyonso baza malamu ndenge baza kuna bango prison na bango kuna basalango mpona biso nani mama nani première dame na bango ya braza mama denise nyakero mama antoinette nde ya biso awa mama antoinette sasu apesaka communiqué te alobaka nini na radio bamama bukeba bubatela bana na bino ya basi maladi ekumi mingi tala virus eza kobuma alobaka ebele ye akozonga ne papa te azinga kende papa tika mwana bokisaka bima soki na koti na ndako tano oyo bima olungi wana
On fera déjà 15 ans. Nous avons se planter pour les côtés. Bima. Azo bima papa tika si ça musala bima na ye. Na lui bima. Ako bima. Vous avez maté. Azo kende papa. Aujourd'hui ça va. Te papa, ah papa nini na mwana bato. Ko azo luka. Azo ka ça quand azo mwana kula mwana na mwana na bato. Ayiba inga po. Yo kene na bato. Ko mwana yo ne bakokana ye. Odala ndeko na bantu. Pesa na natala so changa. Koketi. Koketi wa kitoko te. Ndeka mabeto akamana. Ofinga kwa koketi za kitoko. Ndeka mabeto. Unasalo ni pamoja na mtu za kitoko foto kumisa yeye. Musa tozolo bana uyo mpo za foto kumisa nzambe koketi na leki na ndako na yo. Vinya binisi loko moko nouveau modèle. Nandeni? Ah, vinya timo sinda. Ah? Vinya timo sinda ko mwa sango. Nabiti ni voix pembeni azaki toko. Moi avini, on sali bonani. Coquette. Nabiti wana iPhone 13 Pro Max, nouveau modèle. On a cause à 14. Vinya timo sinda moi si wana. Et puis Nathalie fiango wa façon na ina baila telinae à cause de la tielle. Ah, fait une chose à tielle. C'est que fiwana abimata mosantu vinyache mosanda okumise bana ngai mosantu kuninga vérité de poani côté ache mosanda ku mwasi ofingete ah mbanda no mena kuki ofingete ko de façon ngazala na Nathalie ka fena no bino bandela wapi akito pembe kokete absata achel achel comment vino kuti ko mwana ndaku vile to Peter Lukaya. Peter Lukaya, oya zona nini na Uganda na Kampala. Les boss Peter Lukaya. Yes ko ndeto solo kinaye. Wana makabu ya mwana. Ma yibisinga soki akeili kote kuna akutraîner moi mingi akutraîner. Vome Vome Damien Mandol de Coloterre, il y a en France, dans Saint-Etienne. Il y a un document tindi kuna na Uganda, comme ça, Babengi. Merci. Oh. Et ça, c'est Concori. Bonjour, papa. Papa, nini yango? Nini nani? Nenga moko. Comment ça t'es? Bon, il y a une dame. Nende. Vous allez la voyage? Voyage? Je suis mon homme. Naki na voyage, tu n'as pas fiancé. N'a laissé maman, tu as eu sécurité. Laissez maman Mikono, vous n'avez pas fiancé. Mais malin, mais caché dans le bouquet de malin. Vous allez la voyage? Tu as voyagé? Mikono voyage? Nani? Bakabwe. Maman, tellement quoi, princesse? Yangandeko, Bouiboui de mon cœur, l'ami de
De Lubula. Oui, yo. Na oliaka mu. Na biloko te. Zala mu ko. Na mkombe biloko te. Na biloko na yo na zo mika kaka mu na zala nzala te na omika kaka na omika. Mwana mtumbi na ngapia pele mi. So katikati de na ngapi so katikati nga mtuna ntoka. Patia lo pelo no katika. Tenga ngaltonda mentena bona ngakura. Ngatanga bona boni mapala bweko. Yoka. Yema poto zo tuka la mena fufu. La surtout qualité. La mena fufu. Ça na ngoka ke comprendre. Yo za mutole bangurge. Mais oui, wana ba chama mama. Frites. Ba frites. Oh, est-ce que biloko. Ba graisse. Rajo bilo, no eti rajo bilo, no tina boki na moto ya tona. Comment c'est on a pété? Comment c'est on a pété? Poti na ngoja na poti ta screen nga pamba tindanga. Ça pressé. Bimana. Yo fana na mje. On voit chaque journée. Comment on voit chaque? Comment on prend des gens laisser pour papa qui n'a jamais connu pas venir. Est-ce qu'il s'en va en voyage? Mais c'est la vie. Ni mikolo na za kuna ndako mobala ko tikala yemo na ndako te aza yemoko. Okay what? Na usimbilo pora ni. Nda za mwana mabe. Na voyage. Okuma na kumi mama na bino zo kuyibisanga na tuni yo aluki keno ozato kende ki Brazza. Tene kende Brazza te. Abo to yo kana kende ni mwana. Yo za boy ka ko sopa na pam. Oza mwana mabe. Sini mama. mama. Na bombo sute. Oh. Sini nga ina kutika papa vandi asukwa tuninga na sande. Papa. Wako siko ke papa. Papa. Yo amabe, to baki ni so papa ye lo baki na kele ki papa. So yo bimi se se kele. Faut se lenga te téléphone. Na sile na téléphone, to yo kana ka fa bima. Naenda bakase toboka. Naenda bada bakase na mupepe doko te do bina. Ngaboka na abutiro. Ngaboka na tepe na boka na opete na opete na baya ebiyoda. Tata stop na mamusani. Ngada tena libata ya ngaboko. Libata ya ngaboko la merde ngaboko fundi ya ngaboko. Mana zoje bedanga kibeliko la merde fundi nanga. Tepe na kada za tati teli boto. Nakomisa lembo yona misaiwana. Akote je kote na mpoto. Ni bongo muta dawa ne kwenu. Nani kaita yeto uti wapi ngoto paka nita kanga ngurke so kaita ngokrite ya kanga bilo na bona ngokaita mena tera bilo na. Ko c'est vraiment pour la nuit. Ndinga fuma wa nganga na ne rais. Azo. Na kwini na wano. Bana ko lia na ye, ko lia na kinyo. Ko lia na ye bila kana. Mo be ko ni no la ba kwese ka yawo. Tamiso ko ipoko tanga. Na ko tira bila hali ako so yeme la ka bula chikela e. Ai me ba ta ni yo ko pisa ka yete. Eza hivi te ba mdela pisa ka. Tamo no ko tama ndevu lo ko bato yo badia na ka bango na bango. Boma bilo ya kaya sila pati. Umoni pesa to komokoma. L'autre fois na yo na kimi nyo so bubu yo. Dona baki na yo kana kama yewa. Bila kwenda binote. Bila kwenda ya tevene manje mbesi ya trouver. Bora ndio motamaile ko funga mana kwa nguboja. Belo na tege tepona ndo. Bora uti moto ka mi te ba wa silimba wa pwani. Na tege. Salima wa be. Na tege pala ta bidola ka. Wewe sili. Na tege pala ta bidola ka. Dabela. Ndo tege ni bila kwenda ya ndakute. Bila kwenda ya ngamoko. Ngako na yo mute ko jina ndako. Na tege pala ta ya me. Ataki ni na toza. Ya boy ma. Pardon. Ya boy okeket. Ya boy okeket. Obe ko ya ko ndeka bato makambo. Nyanga ka to oyeni misala yete. Oya ko ndeka bato makambo. Yo ke banga yo. Bila kwenda.
yango ndeza na sango plose kabombo kote utala bébé non ebiso non oloba te mpona boyi mabeya copine na nga na brick ngamona po bafikela ya biso ni Et te regarder comme ça, on dit bateau comme ça biloko à bongo. Et puis tu le sors dans le calme. ngamona binga kusuna chika mokie pense c'est exagérer kala makambo na ye alingi kotia biloko basile milai banini nzo copine na nga na ça devait comme rouge. nga ku bien taka mikono otia make-up tellement nos abo. Mais non, il y a je sais pas. Kota kaka, on dit maman, kaka, au salaire nos crises, car pas bon quand ça n'a pas fait mal. On dit mais t'es on a dit ça qui au salaire crise. Au moins moi ça on a pas qui aza peine quand ça n'a pas si. Yété, aza peine toi maman au final perruque na ngati. Obi na za na kanda na o. Kama na sko yelio sans perruque. Au final wapi? Yo pe mwasi. Yo pe ndoka mwasi. Yo za chelt. Yo pe ko tolo pe ko za pe chelt pe niveau assez. L'oreille perruque, l'oreille perruque. Tu reçois la sans perruque. Tu reçois la sans perruque. Il y a tini le latin. Gaïe, ma bandele qui est. T'es malade à prendre, tu reçois la sans perruque. Viens comme nous encore. Il y a eu zongi ça. Ah, moi, t'es, ma bandele qui est. Yo peut être sans perruque, ou ma belle. Maman, nalati perruque, comme on a vu nalati pour la faire libandi, nalati. Madame. Moi si au plutôt le côté wapi. Moi si. On s'agite na on s'agite pour na mukolo ndako. Mukolo ndako anyoka beli na ndako koketi yeyo. Anyoka beli na ndako. Siko sotele mbamo. Siko soit disant mukolo ndako. Na yo to yeliyo. S'il te plaît. Soit disant mukolo ndako a lo bate. On met que soit disant mukolo ndako a l'état de fait. Akana souci ça va problème mais tanda ye. Siko yo. Koketi yo yebi ba fini koketi on tambola bo. Yo au moni place au sala bitumba ko na izangi ya mwana oyepo ya lukosa ina mwana kati. Et si aza mutama mabe. Hein? Amona lokolo lokatina ta utala ngata ka sil. Obetanga. Na oloba no te. Tena yebi obetanga. Na oloba na oloba. Na oloba. Ngana to yebani. Bongo na tino yeba. Bongo na zero yeba obetanga. Na betanga bambona oko. Banani bambwa. Obetanga. Bambona yo. Banani bambwa. Non, kama na bambona yo. Oza sur ko obetanga. Enquête na ebisi ro. Oui. Et bon ça non nini. Oui. Maman mi pe ça respect. Ngana lobe na bundelo tina skate. Tika ngama ona s'en charger na ye. Sala wana. Yebe mwasi yo. Yo. Wapi ye? Yebe mwasi yo. Yo. yango ndeza na sango plose kabombo kote utala balele loki nous etibi kota nekene totala mama nanga yo sika natala baba. Ça va? Ah. Moi je m'appelle Maïs. Moi c'est Kelvin. Ah, tu habites le quartier? Si. Ah. Moi, en fait, Naza, jusqu'à un petit temps ici, à Kinshasa, je vis à Paris. Ah. Ouais. J'ai totalisé juste une semaine. Je n'ai que 20 jours. 20 jours, donc il y a 13 jours à passer ici. Donc très bientôt, je vais rentrer. À chanter? Oui, c'est ça. Très précisément où à Paris? Et à Paris, ici, non, je vis à Paris précisément, à Paris. D'accord. Ouais. Et sous le soleil, tu marches, c'est comme s'il n'y avait rien du tout. Bon, c'est notre pays, hein, on est habitué comme ça, donc on n'a pas de choix. Les amours yambo calabiso. Des fois, voilà. Vraiment, je sais que Mikolo Monko Mali les hommes. Vraiment, je pensais, c'est que si tu m'accordais un bref temps. Bon, là, je t'ai vu de loin, j'étais là, en venant. Ah, d'accord. Et du coup, tu as attiré mon attention. On oublie, je ne peux pas rater cette opportunité. Parce que, ou attirer totalement. Elle que dit, je te donne mon numéro, comme ça tu m'appelles. T'es sûr que ton numéro, c'est le numéro? C'est mon numéro. C'est le 89 20. Les 089, ouais, plus 243, sorry. Oui, là, on va plus 33. Tellement la message déjà. Plus 243. 7 à 40.
89 740 740 71 61 71 61. Elbi Mboui. Et c'est sur WhatsApp aussi dès que tu m'appelles. Donc je Déjà, je te laisse un petit message dans WhatsApp. Sinon, tu es toute belle. Vous êtes beau aussi, toi. Très bien, merci. Au revoir. Au revoir. Papa, so nayaki pa na yo parce que nayebi yo ndo sala ngana zala. So lelo o naza bat bazo banga ba fi bazo lenga ba voyage kiliki. Oyo père nango zali. Muto nayaki o selenga ba biloko na papa. Asu ne lote. Fungola noye. Fungola na ye asa pesinga nyonso. Comme kolandela ndanga lokwa sonzo bisika sinazo kenda za kana sima ngana lingi nanga sote. Fungola kena epo ya kufa na epamba likola kolandana nanga ya kutana na liwa. Yango na elio oyo. A moi na poto. Fraîchement outil France. Na beli ba papa, na beli ba mama, na beli ba papa, na beli ba mama, na beli ba papa, na beli ba mama. Omoni na vie ma fille, lumière ezalaka pasi. Okoki kozala na chance. Mais soki lumière eza te, di bongo tulu. Nga na pesaka lumière. Nga na fongolaka banzela. Pe na kamwisaka mokili. Papa za mbongo ebele makasi. Oyo sikoyo. Na kosala nyonso pona yo mwana na baya. Na linga immeuble no azotonga na Montfleury. Loko eza pembeni ya jibe. Na lingi kawa. Ezokoma ya yo. Kaka lelo. J'ai confiance. Lobité akobenga yo. J'ai confiance. Kaka sikoyo ke jo immeuble pe bokena mikanda. Ebele makasi. Bo signer. Ayo otonga ba école. Ayo kotonga biloko ebele pona moni lupango ala singa otongela ba parents na ye. Wow. Papa, on a coûté le cause à ma parole, on a linka o ya Montfleury wana. Yango na na photo na lokwa na yebi ba condition. Photo neza awa na téléphone. Yeyo. Je travaille en kaka lelo. Sala mon papa, sala. Monika ndete aussi chanwa. Sala ngomba moko. Abenga yo. Nani pe rendez-vous lelo. Oh. Yamari. Yaka. Zambe sikyo. Tumbi samba. Tamo si samba isikie. No yo mpole mbakate. Obebo yana bengana kiyote. Abebo yaka mikono. Aye awa. Bako babengi ngai. Bako babengi ti mengande mutu ni bengi yo. Nabana. Aye mwana mubali akanga mwana mubali moko na kisi. Mwana mubali ngwazana mbongo ebele azotongela kutu bapara na ye. Yate ya bankoko bebilo. Kasi mwana mubali ngo yeyo te. Azana mbongo. Alesa kabapara na ye. Yango na ye mama. Papa sala kandenga sala kawana. Asunga na famille. Oyo mobile na ya. Mobile na ngasi. Alobini na sunga. Mobile anga auti France. Auti France mama. Asunga munene na Montfleury. Na Montfleury. Et puis ba conteneur. Naize. Za mituka. Ndi na ye na mama bosa. Rubula. Maman. Yakae. Boche de boche. Boche. Tu fais quoi ici? Boche de boche. Kangaye. Joye kangaye na kisi. Yaka. Comment ça? Yo. Nesa tokango na fo. Yo kanga na kisi. Yaka tokango na moto ya tonga ba immeuble kangaye na kisi. Yaka fanda. Papa. Yanga fait. Fanda tokango. Yo zi courage wana ya koyo kanga na kisi pona sa eloni na vie. Maman yo kanga. Je comprends absolument. Amani moto ya tonga ba immeuble. Immeuble yango. Immeuble oyo akenda boye atika amani tete sila te. Maman. Immeuble oyo. Réserve ma comme ça. Ya. Amani moto oyo. Mobile oyo atira baka boye kwa mutasa. Habitude mo yango. Possible nga client so ya za client tata na ya. Possible nga client. Oye na ngai na kisi eli. Yo, amani yende nga za wana. Yo jo kosaka basi mpona. C'est pas arrivé refoulé. Yo lingo jo basi abata kisoka boye okosaka bango. Est-ce que na kosi ngana uta potote? Yo zo tonga immeuble, yo sunga famille ba efula e. Azana ero kota ya ko be mute keso ko moni na pateri ni kanga ye foto be moko. Pateri no. Monaka on avait dit que biloko na isa na conteneur. Eloko te. Akosa yo mama, akosa biso nyoso. Batinda ye na poto atinda kate oyoka baemba. There is ye wana.
Mais toi, tu m'as dit que ton c'est Rox. C'est qui, maman? Non, c'est ça, combo, il va quoi qu'on a nationale là, comme on entend ce combo qu'on a bongo. Rox Raïs, papa. Mais en fait, ça surnom là, et puis je viens là. Non, amani mama na ngai joye kanga ye na kisi o joa bomba aussi bo bebisa na vie na ngati na zonga na kishasa na yeba te na zonga ndenge nini na miyeba ba te na koma conscience na kishasa ya mafia ya kanga mi bali bonya sorti akangi mi bali bonya o kanga mi bali mine ya kanga tata na yo amona bolumbumbu na ya suko ye mai na njoki mono yo kriya na biso ni me oje matiki je moto akatisaka mbanga aweza mono ye moto pe ya mono okende koluka be Ça fait quoi? Père spirituel. Ah, yango bino bokoma na père spirituel ndoyo. Yamba motane. Opena walo bakala bi ne fait pas ce qu'il a moins. Bojo kosa ka batote bozana. Père spirituel pour écoute. Tu es trop toi. Pas de problème. Trop discipliné. Maman, supprime mon numéro. Votre fils. Supprimez ma photo na ngai. Fais ça maintenant. Kangae. Fais ça maintenant. Ya mafé ya kangae. Ozane loko. Sabi kila kangae. Seigneur merci ngala tanga mobala ane loko te. Ane loko te. Eh mon Dieu ba immeuble lo couteau zo tomba. Ah ozoko ya nini? Wana na loko te ozoko ya baka ngo nini? Nazana lo na kisa so ebro te lo sambe. Oh ba charge. Yo ba sera su ba kisi. Mama yempo na mama. Eh maman kubuka ngam no mo. Yango papa. Yeye n'internet i. Barel iloki nous etibi kota n'internet totala. Nature sabrane na landa kango tango nyonso. Barel iloki nous etibi kota n'internet totala. Yango ndeza na sango floche kabombo kota utala. Barel iloki nous etibi kota n'internet totala. Mama nangayo. Sikanata la baba. Shanango yango yo. Abagala iloki télévision mama no se papa. Olingi yo sala informé. Ya kota la baba. Olingi yo seka ya kota la mama. Mama mune mame. Shanango yango yo. N'internet papa. Shane sana bese. Yaka kotala kota bien. Oko sebela. Yaka kotala. Evana yo ko sebela papa.